Bonjour, bonjour, bonjour. Na pesi bino nyonso mbote bisika bozwami. Ezali ngai mama Magita Liluande Katoyebi. C'est ça, lelo ezali vidéo na ngai ya liboso ya 2021. Na profité ko pesa bino ba meilleur V, ba meilleur V, ba meilleur V. Nzamba zo lokumu pamba te akotisi biso na ne ya sika ba meilleur V na ba ebanso oyo bakosungaka ngai na ba vidéo na ngai bakotalaka pe bakopartageaka. Eloko ya malamu ezalaka otali opartager po bandeko mosusu pe bamona pamba te soki otali ka yo moko osabone pe etikali ka ya yo moko mais soki opartager pe omona ezokende bato mosusu pe bazotala ekoki pe kosunga moto moko boye. Lelo na oloba nini biso toza na esengo nde tokoti na 2021 c'est ça na yango wana tosalaka malamu nyonso tokosala na 2020 tokontinue kosala yango na 2021 pe na vie na biso mobimba. Tobanda kosala mabe na 2020 tobongwana nde tobanda kosala malamu mpona ebotela biso mpe eloko ya malamu lobi na biso na yango wana nde nzambe akobatela biso. Ok, lelo nayeli bino video moko nalingaki nasala na bino elongo ya kosukola mwana denema nalobaki yango na kosala video moko nelonge nini moto akosukola mwana pamba te tokomonaka ezali na bamama ebele okomona mwana aza kitoko alatisi mwana pe kitoko mais soki apesi yo mwana okomona ete solo moko ya zei ekobimaka mingi na bana okomona mwana omemi ye pena bosanti solo ya zei mwana alati kitoko mais mwana solo ya zei pamba te mama wana asukolaka mwana wana malamu te ou bien bana na biso osukolaki ebe bana batangaka mingi basoyi omona basoyi wana kovandaka mingi na awa na kingo apres ekosalaka tu mwana akobimaka solo so mama osukola mwana bete mwana obima solo omona moto omema mwana pendant longtemps te c'est ça na yango wana ezali ke mosusu ayebi na ye te banda abotama asukola na ye mwana mosusu te azala nde mpena mwana ya bebe te aye kose retrouver peut-être na bamboka na biso awa mpo na Afrique okokutana kanda ta mwasi moko boye mama leki moko boye cousine moko boye akoya kosunga yo mpona balakisa yo même oza na baparent te ozalaka na moto akosunga yo mais na Europe ezalaka mwa difficile omona ose retrouver ka yo moko na bebe na yo na ndako na mobali mosusu boyebi mpe eloko te ale eboteli bino moma mobulu mpona mwana aozala mpenza propre te mpo so mwana mpenza propre te kobotaka maladi ebele soki oyebi mpenza kobongisa mwana te yango wana mona mpona kosunga na biso na ba jeune fille na biso bakobala yango wana mpo tomona mpe obali na yo oza na Europe oza na mama na papa mais problème etombeke ovanda ya mosusu neti mpa na biso ovanda na Berlin 6h 7h du temps mama vanda côté se côté ba Düsseldorf donc ekozala mwa pasi mpo mama ayaka yango sikoyo esalaka ke yo moko ifo miyebela mpona oyo avance kobongisaka bebe na yo nde tokei na lombango na olakisa bino lolenge nini ngai na bandaki kosala na bana na ngai lolenge nini mpe okoki kosala na mwana na yo ya bebe to mpe mwana azali kokola tokei na démonstration na biso nde na kovanda mpona eleka malamu tomoni toye awa nazali na naobouge moke naokwea tomoni toye awa nazali na bassin na ngai na bassin nde naza pe na esui na ngai donc naza na esui bassin na biso yango oyo esui na biso yango oyo pe tozali na gant na biso na yango wana eloko ya liboso nanu esengeli oyo nde toza na bebe na biso bebe noir toza na bebe na biso yeyo oyo tolakisa lelo ndenge nini toyo kosukola ye na yango wana eloko ya liboso oyo mama akoki kosala ezali ete na kati soko olingo sukola mwana na yo ya liboso il faut sala na kati ya chambre ntango tozala na bebe il faut kochauffe nanu chambre na yo soki chambre na yo ezali vraiment chauffe na température ya nzoto eza 36-37 donc chambre na yo faut ezala pe chauffe bongo mpona nini olinga ochauffe chambre na yo ezali ete chambre na yo okochauffe yango na koloba mwa mbangu mpo eza mo malamu ezala video molai yango sikoyo na waninga naloba ngo mpona esila noki yango wana chambre na yo okochauffe yango na 36 be 37 degré okosentir chauffement wana eza température ya corps humain yango wana sikoyo ekosunga yo mpo mwana na yo azala na kimia azala na maîtrise mpona alela te mpo matema malili ekobanda kolelisa ye surtout biso asoki na hiver chauffe chambre na yo
tozala pe na été mosusu kosanti pe été mosusu pe chambre pesa mwa pio bongisa chambre na yo nde yango wana sikoyo tokoleka eloko ya liboso mama esengeli ozala deja na baga na yo oza na ega na ona esui na yo oye obongisi bilamba oyo okolatisa mwana oye obongisi makambo nyonso obongisi deja bien d'enfant otie wana ngana bana kosala mingi au moins na zwi bilamba na esui boye na tiango mukia musu pembe na chauffage po ezwa pe mwa moto na banda pe kosala bo ezwa mwa moto yango wana siko bie bilamba otiango mbala moko na pembe na chauffage moto wana pe kosunga bilamba okoleta mwana za moto na yango wana soki osana biloko na ono suboye ozana mafuta na yo okopakola mwana ozana nyoso pende foza nango po soki otiki mwana na malino okoluka epesa o stress yango wana il faut kobongisa nanu biloko nyonso ntango yo kosisa kobongisa biloko nyonso otie mai na yo il faut ezala tiède moto te malili te donc ezala température ya bien yo moko otali yango ezali malamu ekozala bien po mwana soki abandi kolela okwasi kosukola ye molai te donc elakisi okobebisa déjà programme na ono solingaki osala na yango wana tomoni sikoyo soki nasali neti boye nabongisi biloko nyonso chambre na ngai eza déjà moto na yango wana ekosala o malamu po sukola mwana na yo. Hallo zusammen, heute ich möchte euch zeigen, wie man ein Baby badet. So ist das. Das heißt, erstmal muss man machen, erstmal das Zimmer, da wo du das Baby badest, muss warm sein. Warm sein, so Körpertemperatur muss das sein. Und danach muss man alles da zur Seite machen. Handtuch, alles zur Seite und Klamotten von das Baby zur Seite machen. Alles vorbereitet. Dann wäre das gut, das Baby werde nicht frieren und nicht so kalt sozusagen. Das wäre sehr gut. Sikoyo lelo tomoni totie biloko na biso nyonso. Ne sikoyo oyo bebe na biso to sukola lelo. Das ist unsere Baby, die wir heute waschen. Das ist unsere Baby. Okay. Biso nyonso tokei sikoyo na kosukola bebe na biso. Eloko nini nano tosalaka? Eloko ya liboso tango yo obandi kolongola bebe na yo bilamba sololaka na bebe. Tango olingo foko kosolola na bebe koyebisa ko olingo sukola. Allo, ça va mon bébé? Siko olingo sukola na munoko oyo lobela na bana na yo. Siko olingi osukola na osukola yo olongola bilamba ko sukola ezala malamu ya ça va olingo sukola ya kolela te olingo sukola ma ezaka bien. Ozo solola na mwana na yo bongo. Das heißt, vor du das Baby badest, muss man mit das Baby sprechen. So vorbereitet, das Baby, so mit das Baby sprechen, sozusagen, ich bade dich jetzt und das wäre gut, wenn du nicht weinst, sowas, rede mit das Baby. Ezalaka bien pona kobongisa mwana. Tango yo sisi koswana mwana. Eloko liboso kosala, kozwa mwana te mbala moko okotisa ye na kati ya mai te. Pamba te mai wana yango wana kaka mto osala makambo nyonso. Yango wana okozwa nanu bebe na yo boye. Omemi bebe na yo boye. Nde ozwi ga na yo. Nix das Baby direkt in diese Bassin rein zu nein. Erstmal das Baby zur Seite machen und oteye boye na etaleli na yo nde bozo talana na mwana. Nde ozo yemba, ubi ozo solola, ça va mon bébé, ça va mon bébé. Ozo solola na mwana na obe ozo yemba. Ozwi ga na yo oyo. Ozwi ga na yo. Otie na mai sans savon. Otie na mai obongisi yango malamu nde oye na ga na yo. Obandi ko nika bebe. Ozo nika ye na ye. Eza kaka temba moko bou. Non. Okotia bebe stress. Obandi ko banda na matama, malembe, ozo kende, ozo yemba, oke kote mususu, ozo yemba, okei. Okope koyebisa mwana isi ko na ke na misu na misu il faut ko sala boye. Tomoni misu ndenge ezalaka. Opangusi na boye. Opangusi mwana o misu boye basalite elongwe, opangusi koto o misu basalite elongwe. Après soki osilisi obandi ko continuer ko bongisa mwana tina ba mipanzi bo opangusi, osilisi ko pangisa mwana elongi na ye nyonso. Nde otie susu boye, ozwi sikoyo ga na yo, otie mwa zaife, otie mwa savon. Savon ya mukie, oye sikoyo na zaife wana nini obandi ko onika ye boye na mutu, malembe na savon na owa. Nokomona mutu ya mwana ekomi sikoyo na savon. Anfa mit zaife und zo reingehen na kofi ya mwana. Ozo sala boye. Après, okomona mutu ya mwana ekomi na savon, ozwi ga na yo otie na pembeni. Otie ga na pembeni nde okei na liboko na yo.
liboko na wana ezo aider yo o masser mutu ya mwana oza konika ozo koleka moke ndeti na manzaka mama za na manzaka milayi te boye fo zala nango po manzaka so leki milayi okozokisa pe mwana manzaka ya mikuse surtout bandi kobota obandi kosala bozo sala kozo masse ndenge osala boye elakisi tango bana babota maka bazalaka na ba savon siko bazalaka na basalite etikala na mutu tango yozo kwanya boye malema ozo longola basalite wana na savon wana ozo longola tozo mona oza kolongola basalite wana siko ndenge kangi mwana na yo boye mwana koyoka malili te po aza kozwa moto na yo mama eza kokende pa na ye yango mwana loifo kotia mwana position ya boye moto na yo mama eza kokende pa mwana donc mwana aza protégé na nzoto na yo donc kangi ye malamu mwana aza protégé na moto na yo po soko tiki ka bonga koyoka malili mais na moto na yo aza kopema aza kozwa moto na nzoto donc ayoka malili te ozali konika boye malembe kozwa kisanola te batata na bamama kozwa kisanola te sanola na misapi na yo pamba te mutu ya mwana na mesalami malamu te bebe mutu na ye na mesalami malamu te soki akokisi baza ba 6 mois ba 7 mois bani kosalela kisanola mais boye il faut kosalaka na malembe pamba te kisanola tomoni oyo ezali fontenelle oyo nde tozomona ngo boye oyo ezalaka nanu ya kokangama te eza nanu pete pa mwana mokie donc mwana eza nanu pete eza sensible awa nde mutu ebombi nyonso pe makambo ebele mpona mwana mokie donc ebombami awa donc soki otiela kisanola okozokisa okosapela moko makasi lotia wana eza malamu te donc yango eza nanu pete penza pete kangamaka nsima na yango ntango osala na maboko nde kosala o malamu ozonika basalite eza kolongwa soki omoni basalite esili ich wollte sagen, so im Kopf nichts mit Kamm gehen, wenn das Baby noch kleiner ist. Nichts mit Kamm, so die Haare kamen, um diese Dreck wegzumachen. Nein, muss man mit deinen Fingern gehen und dadurch langsam massieren. Weil das Baby, das Fontanelle ist noch offen, darf man nichts mit Kamm so da drauf gehen. Muss man nur mit deinen Fingern und muss man richtig gucken, ohne Nagel. Wenn diese Nagel zu lange sind, ist nichts gut. Kannst du das Baby verletzen. Yango wana bozomo na zoke mwambangu pona ningite video na ngeza na mulai makasi poto kata. Yango moni na tie siko boye soki na silisi. Wenn das fertig ist, machst du jetzt den Kopf von deinem Baby und machst du Wasser. Das heißt, tango na ostala boye, ich mag so, ich bin am Sitzen. Das ist für mich auch gut wegen der Rücken. Weil eine Frau oder utukobota jetzt a un problème na Rücken. Das heißt, il faut au vanda. Ce qui au vandi et donc on mukongo na yo. Pour utukobota, ozana problème mukongo. Donc osala makamno ya hôtel maté. Pour a osala mingi ya hôtel mais na ba moment musufu olukaka ya kovanda. Ya mosko soki na sali boye na silisi konika e bongo. Wenn ich fertig bin, dann stehe ich auf. Et yeba ni te place nini yo so salela yango mais na telemi. Ce qu'on est na telemi na kangika ka bébé. Das Baby so richtig fest machen. Weil der bekommt eine Wärme von dir, so dann Wärme, das Baby auch comme malilité. Oye boye, obandi kotia sukoyo mai. Tomoni nazo sukola ye mutu na ye, nazo sukola mutu pona ba savon so ne longa na sukoli na silisi. Tomoni ndenge na silisi ko sukola bebe na ngai awa nyoso. Yet na zongi na vandi, lokola na silisi mutu. Na zwi sikoyo esui na ngai. Ne na pangusi ye. Troken la sinsoko sisi kof. Na pangusi ye poko ta malilite. Na pangusi na sisi ko pangusa ye. Nde sikoyo na juye sikoyo na lobia na zo tiao sikoyo na mai. Na zo tiao sikoyo na mai na zo sukola yo. Ya to kokota na mai. Ezate uzwa bebe mbala moko odindisa ye na kati te. Malembe otie likolo na ya tuti mai. Ozokota na mai ozokota na mai ngo sukola rede mit das Baby. Langsam vorbereitet, du sagst das Baby ja, jetzt musst du baden, der ganze Körper. Siko na zo sukola yo, nzoto mobimba. Obato kita mwana malembe, botiki na makolo na ye mukie na mai. Mais nzoto na eza na liboko na malembe. Après soki omoni bongo bando kita malembe. Tomoni na kitisi bebe na ngai na kati. Ekotala niveau nini ya kovandela yo ovandeli fo kozala na kiti ya mwa likolo. Neto moni na tie bebe na nga boye mais loboko na ngai okotika bebe boyete na kati ya mai otie mutu boye non. Il faut kozala na bebe boye loboko na yo etikali kati na ye. Après soki loboko na yo etikali boye kati na ye elakisi après sikoyo okoya sikoyo na gana yo. Pona nini na boya kiki okota bebe mbala moko avo sukola elongi.
pamba te tomoni na se na biso to pe na nzoto ba microbe etikalaka mingi na se elongi okozwa microbe ya elongi te omatya mpo soki odimisi microbe nyonso epanzani na mai elakisi ekomema microbe wana su na elongi te elakisi yango tomoi tobandaki na mutu ntango yo okiti deja bebe na yo na mai okokoza su mai te opanguse na elongi non okotia su mai na elongi te mpo mai wana ti obebisi yango na microbe tozali komona mpo yango sikoyo tozali kokende boye das baby erstmal später drin machen wenn du mit unten anfängst geht das nichts mehr, dass man nach oben auf Gesicht machen. Weil unten ist immer so Keime. Deswegen mit diesen Keime darf man nichts das im Gesicht machen. Sozusagen. Ich versuche jedes Mal auf Deutsch zu erklären. Deswegen. Tokei sikoyo na bandi konika mwana na ngai. Yeti na jui mwa zaife na bandi konika. Awa na bandi konika mwana na ngai richtig awa. Hier richtig. Ozonika, ozolongola basalite, osilisi konika ye oye na mapeka. Zo, oniki, osilisi, okei boye. Oto osala complete badu, okei boye. Oye lisusu awa, oniki lisusu okei. Soki ozonika boye, muss man so und Hände aufmachen, weil das Baby die machen immer Hände zu. Einfach so, danach Finger aufmachen, weil die dreckliche bleibt auch dabei an Baby. Ozo sukolae boye, tina mipanzi, ozo nika. Zwischendurch, nengo ozo sukola bongo, oza koyemba, oza koloba. Okoloba nini pa mwana na yo. Mabe mususu ezala mutu musu azoloba. Mwana na ngai mwasi, ozo mibale bele. Boye. Mobali nyonso atalaka yo. Non. Maloba ya mama to maloba ya papa ezali ya bonzambe. Soki ozali kobimisa yango pe mwana na yo okama mwana lobi mobali atala ye oya benga ye akomi na mibale bele po yo lakaki mibale bele c'est pas gentil. Solo laka na mwana maloba ya bonzambe ya solo na sepeli mingi nzamba pe singa yo ozala pe mwana oyo kosalela nzambe ozala mwana oyo okobriller na société na musala ozala mwana mayele ozala mwana ya botosi ozala mwana ya bolingwa vers bandeko na oyo bakoya na sima na yo to oyo kuti ozala mwana kimia maladi nyonso eloko nyonso ya mabe ezwa yo te protection divine nazali kosenga ozosukola mwana na oza koloba maloba ya kitoko okomona ekozala pe kolanda pe mwana yango wana nde mama ifo koyeba maloba nini ozobimisa na mwana osukoli mwana osisi kosukola mwana nde na suka nde tomonaka toyaka na se osukoli mwana yo bien na bapanzi boye osukoli ye riche tiso niki ye malamu na misapi awa pe oyo konika tango ozali kosukola mwana kati il faut sala moi rapide pona chambre pe o chauffaki ko kwa malini osilisi kosukola mwana ozwi gana yo otie na pembeni tango osilisi kosukola ye nde ozwi esui na yo mama il faut kozala na force loboko moko wana il faut kozala na force ya kosala wana oza toujours pas bébé liboko mususu wana ezaka toujours pas bébé na protection allez ozwi esui na yo otandi boye na nzoto na yo osilisi tomoni sikoyo tosilisi tomemisi ko mwana na biso boye na jusqu'au loboko na nga o mususu na kotisi yango na kotisi yango malamu na yete so bozali komona na koti malamu nde na ekozwa oyo na matisi boye na zwi bebe na ngai na boye tomoni na zwi bebe na ngai azaka na protection na ngai nde na ye awa tango na ye na bebe na ngai awa na zwi na kitisi bassin sikoyo tomoni ndenge na jus bebe na ngai liboko na ngai oyo place nde na kolongola yango yango wana liboko na kangaki mwana boye loboko na ngai sikoyo na longoli me na simbi ye kaka tomoni nde na simbeli mwana ale ozwi otie boye po bana baza azana na miku eza ya kolemba nanu abongisi eloko te donc soko tosala ba erreur mingi okoki pe omona ka mwana abukani omona pe mwana azwi problème yo ozoyeba te problème yango ya nini po osalaki ye nini ya mabe tomoni mwana asilisi apote boy. Maintenant c'est fini, hein, c'est fini. Hein. Tu étais très gentil, ma fille. Tu étais très gentil, mon fils. Ozomono so na mwana. Tango osilisi na mwana, allez, otie suko mwana boy. To komi na étape kosokola mwana boy pa na biso normalement na ba africain ndeti na Afrique et sokola chaque jour. Mais na poto to sukola bana chaque jour te ndenge bat d'après batu mususu mais ngana ndo sukola bana chaque jour. Pa mundele soko lobi chaque jour netika ba mono ngo boma mwana ho ngai na sukola bana nga chaque jour mais loko ni na bana ko sala eloko ni na bana ko sala
soki lelo neti na sokoli ye mobimba boye na mutu makambo nyonso lobi na kokipe mutu te kaka elongi na pangusi ne nzoto na kotie na mai na mbangu na niki na bimisi chaque jour. Pour chaque jour mwana nazolia basalite banina osala bakaka il faut elongwa na mai. Il faut elongwa na mai. Kolata olandaka mindele te biso oza ndenge mosusu mindele baya ndenge mosusu. Sikoyo soki nasali na silisi boye ntango na silisi tomoni na chaque jour osala bongo nga sikoyo na silisi mpo na lelo lokola na silisi po sikoyo na mutu na oboya kotia mai chaque jour mpo na nini na okotia 2 fois na semaine chaque jour te mpo na lipo na barime okama mwana obozala barime mingi pamba te mutu fontenelle wana eza nani ya kofungwama ebendaka mingi malili yango esalaka bongo. Mama oboti mwana no meme oza na ndako lataka mwana chapeau ezaka mpo na libanda te lataka mwana chapeau na hiver po toza na bandako malili lataka mwana chapeau po betaka batu po ba docteur po mapamba te fontenelle wana mutu ekotaka malili ti ekokangama nango bandi kotika lala ba chapeau miki ya pepele ezali ya hiver wa makasi ya libanda te me ba chapeau ya pepele ezali okotaka mwana nango na mutu na yango wana tosilisi tomoni visine fertig totie sikoyo bebe yango boye lokola na sisi boye tokoti na troisième étape tokoti na deuxième étape masiero tokei na masiero mwana il faut ko masser toke kota ko masser mwana il faut ko masser ye tango azana no bébé il faut ko masser ye opesa ye forme biso ba africain fille lelo ite frag di africain araben zo diese forme ange forme wana diese forme kommt nicht von Gott direkt nein die Mama macht diese Forme an das Baby. Der Papa macht diese Forme an das Baby. Papa tesa na batata musupe soka bandi ko mbase mwana o eme. Nazala kamaradi na ngai. Papa la biso na mbase mwana na so tele denga zala ki doki ozo sepela na mwana forme. Papa bane ko mbase, ayebi ko mbase mwana. Ya mwana siko tozo mona boye. Ezaka ate mama mtaosala bona batata. O mbase boye o sepe mwasi pe lelo ngam na osala. Yo fana na lukelo ko ngana kosukola mwana lelo. Eza bi eza mama moko extraordinaire na tata na mwana. Il faut qu'on profite na ba moment wana. Osilisi tokei siko pona ko masser. To moni siko tango na kei pona masser siko mwana. Massage yet. Massage o ezali pona forme, pas comme na forme. Oko mwana mususu na mukongo na fesse esangana po massage ezalaite. Massage siko biso ba masaka biso. Otie siko boko tia mwana ndeti place mususu te tika ye na nzoto na yo pona vam. Sikoyo biso na kala to nosela ba huile kaka oya mindele mais ngai na découvrir omoni huile oyo na tango azo biso bitu bande ko bota to yakina mayele na ngote mais lelo na ko mona ete olive and oil esala makamba kitoko na nzoto ya mutu esala makambo ya kitoko donc na oyo ko hipe ko masaka mwana na yo okope ko pona jour ya massage o masser na oyo mais balobi te ke za huile pona nzoto mobimba soki nene te ezaka pona jour ya massage il faut ko zwa ka bio o ba mélanger eloko te huile oyo olive and oil fi massage. Und nehme jedes Mal Bio. Und das ist gut für nur für Massage. Nicht für ganze Körper für jeden Tag. Nein, nur für Massage. Für ganze Körper kaufst du eine Creme draußen bei DM oder sowas. Aber das ist nur wegen Massage. Nichts Massageöl kaufen, weil da drin sind so andere Sachen drin. Das Baby ist noch zu klein. Donc la kisi somba oyo. Ko somba oyo ba massageöl te po massageöl wana na makambo susu. Biso ba africain to sala pi mafuta mbila. Mais mafuta mbila awa pa na biso ezalaka na osu naturalité. Ya Congo nde ba PLZ. Mais awa to sala encore bazo bakisa diloko euta bamboka ebele. Yango wana to salelaka oyo eza bien. Soki mwana na boti. Beyo mo boti to kei. To yesi ko awa na jusqu'au bébé na ngai po na massage. To moni na oluka tena fongola enyo sumbala moko fona protéger na mukie boye. Fona protéger na ye na jui huile na ngandambo ozui piscine huile otie o balole mo pena bien na maboko na yo nde obandi ko masser bébé na yo esmahia obandi ko masser bébé na yo ozo masser ye ekolongola ye pe ba poso po bana muso balongola poso no kite ba poso wana ekolongola ye poso obandi ko masser otie obandi ko masser na elongizo malembe ozali ko masser na naze ozali ko bongisa zolo po bana muso mona zolo finana mama bongisa kiango te ozali ko masire richtig naze ote yango richtig emata mukie
otie naze riche po yo tozo pesa forme ya bébé na azui forme te tina 6 mois nde bakoma na mwa forme oye obandi ko bongisa mwa munoko na ye obandi ko bongisa ozo masse oye pe awa mbunzu olinga te mbunzu za munene lokola ya mama agi ozo masse muke tango ozo masse do maboko na yo eza koleka tina mutu ozo mona ozo masse oye bébé na yo ozo masse ye mutu boye na mwa huile wana ozo masse po tango yo ozali ko masse boye tango yo ozali ko masse boye ya tango ozali ko masse boye mutu ya mwana ezokoma rond donc ozotia mutu ya mwana ekoma rond so msuba na msuba za komona finana awa onde mais soki ozo masse na maboko na ozali ko bongisa forme ya mwana donc forme ya mwana mutu abongisaka yango ezali mama mutu abongisaka forme ya mwana tango yo silisi ozongisi lisusu esui na mutu po mwana kota malili te soki malili aobanda kolela okoka su makambo te donc on a osala bo osala mwata 2 fois na semaine on a olakisa boye 2 fois na semaine pona ezwa forme ale toye sikoyo awa epai ya mwana tomoni ndekwa tosisaki likolo toye awa nazobongisa pena mwana nga po azala bien après ozo solola na ye sololaka na ye sikoyo awa na bandi pe kotia na makolo tomoni makolo musu ya bana musu mwana okobotama makolo eza boye mwana mususu mais yo mama pona o aider mwana na yo po après 3 mois be 4 mois mutoke pas docteur pona nde basala ba checking ya ba mikuwa mais yo na ndako koki déjà ko bongisa yango po yo moko loboko loso koza na sagesse oza déjà docteur oye ozali ko bongisa mwana otie makolo na ye grade zo ozali ko bongisa soki omwende ti ye basala aza makolo neti boye ozo songisaka yango okomona mwana soka tikana makolo boya ya basapatu ko beba ozo songisaka boye ozozongisaka makolo na ye po ezala grade tozomona ye nde basaleli aza boye mais likolo fo ezala grade yo ozobongisaka yango makasi te po miku eza mapete ozobongisa yango ti tomona na moma likolo ya mwana na yo ekomi tout droit yo moko ozobongisa bamikuwa oyo oza komasse po likolo ya mwana ezala tout droit mama ifo kotalaka mundela okomona obotami mwana aza na défaut mais bango bamoni yango te mais yo mwana ndako oke kodécouvrir yango oza komasse mwana na yo na huile boye zo masire ligante tight zo ozo ko masse après so ko sisi ko masse o silisi awa ya tango yo silisi awa o juisi ko ofongoli ye boye ya ofongoli ye obaloli mwana na yo donc ndenge mwana za boye otie boye pona obalola mwana na yo okangi awa nde oye boye okangi esu na nzoto na yo otie boye malembe bandi ko kitisa ye tomoni na bandi ko kitsa mwana na ngai malembe na jui liboko oyo na zongisi awa mutu ya mwana kotika boete kotika mutu boete pamba te soki otiki mutu ya mwana be mwana ko pike pe kri apo pe kozanga pema soki o remarqué te mwana pe o perdre mwana donc maman il faut faire attention kozala kate o sukola mwana no téléphone ozo ko solola non concentrement oh tie moi théâtre non concentrement ta musique boyoka na mwana ta musique ozo yoka mwana parce que ozo yemba après obaloli boye soko zo yemba te mwana omona neti batiki ye moko fo kolobaka otie boye otie maboko ya mwana boye otie boye pona elongi ezala na pembeni zolo na ezala fry après lokola za poupée moto balaka ye eza te après sikoyo natiki ye makolo na ye boye na maboko na bandi sikoyo na ye na huile na bandi sikoyo komasse awa naza komasse nazokende tina maboko tango nakomi na maboko na fongoli misapi na ye na kei na ye lisusu na masse na fongoli misapi na ye na kei ozotia mwana na azala grade boye azala boye po muscle na ye s'attendre boye azala boye yango moi nazosala bongo lokola aza poupée moye tosala ndoto ete mwana aza kokende oza kosala yebo aza kokende tina maboko ozali kofungola maboko soki osilisi bongo nde tomoni na moma oyo mwana aza na moto ndenge aza poti omasaki na liboso donc aza na moto il faut kosala moi rapide toye awa nazwi huile na ngai na tie nazwi loboko na ye oyo nasali effort na malembe loboko ya bebe eza na wana plastique yo mtozo balance yango mais malembe obaloli awa ozwi susu oyo obaloli awa omona mwana soko tie boye akotia mama kingo boye akomatisa kingo na ye komata boye yango moko elakisi akoki pe kolela mais yo siko fosala yango malembe nango tie boye ezali ozo aider ye pona exercice ya mukongo okomona mwana mususu akomaka na mukongo ne boye te remarquer na bana na mwana mukongo akomaka te awa akomaka te po osalisa ye ba exercice ona te na bubebe
Soki osalisa exercice wana te na bébé mwana nga meki ye moko lobi ya yeza bien. Donc so osalisa exercice wana te na bébé akwa kominika na mukongo te. Donc eza exercice nzoto na eza non élastique. Yo maman mto opesa ngo forme. O baloli ye boye o masse o tiki na muke boye o tiki na boye avandi oza ko masse après ozwi pe olongoli ye malembe. Olongoli ye malembe. Ozwi loboko otie awa na mutu na ye awa. Otiki ozo masse muke okitisi ozwi susu oyo otie alobakisi na oyo bana musupa atala boye fort exercice oyo akokaka te po mama o masaki ete il faut osala e boye mwana osala exercice ya mikuwa na ye ozo aider na mikuwa na ye ezalaka très bien o eza exercice tango yo si mindelo bakipa na ngo te ba mindelo bakipa ngo te biso za ba africain to linga forme na nzoto forme pour mon africain il faut ça la peine na forme donc forme on est sur la ce que maman bon salaire musala papa na bon salaire musala tata moi ça mona osukola moi na salaire musala ndet okei to moni to sali forme wana to silisi après tango to yeboye to zwi lisusu esui na biso to pusi to kangi mukie kotoyo donc nga za na komi chauffer na pomi erozo masser a koma moto oyesi koyo awa to ye na makolo ozali ko masse na sima ozali ko masse ozwi likolo o matisi mukie boye okomona esuki na popo c'est bon ovandi nango mukie okitisi ozwi likolo matie ovandi nango mukie okitisi ça ba exercice au sala ya mikuwa tango après 3 mois ke pas docteur okama oh mwana na mikuwa makasi mwana na oboye yo moko so vrai docteur ya mayele nzamba pesa kiyo yango osala na ndako toye awa biso ba africaine ezalaka te ke mukongo eleki mbala moko tout droit non tozalaka ima il faut kabwana awa siko apona e kabwana awa elakisi il faut sala ngo to kanisa te ke nzambe arab eto bota ba basali biso forme mbala moko biso to bota bana mo forme mais il faut ko arranger yango na siko toye awa obandi siko yo ko masse boye ozo yati na point awa na luketu ozo benda penza na uili na wana ozo masse ozo ya awa. Donc musala faut sala siko awa yango wana ya ko masse kaka boye ozo solo na mwana po awa azo mona o lisusu te mwana azo mona so elongi na ote donc akokipe ko lela donc il faut ko yembaka ozo solo la pena mwana oza ko masse awa tomoni naza ko masse awa pona ekabola fesse na yo na mukongo ekabola donc koma na popo ya forme bien yango oyo na osala boye soki na silisi na yesko na popo na ye nde na bandisko ko masse na masse donc ozo massa ozo bongisa ozo masse ozo bongisa ozo masse ozo bongisa popo ya mwana po za na forme ya malamu tout comme le boko na ko tikala awa yo ozo masse mwana na oza na forme ya kitoko soko silisi okiti obongisi mwana na o très bien to moni massage ndenge ezalelaka de soko sala massage na ya boye pa mwana 2 fois na semaine penza ya makasi okomona mwana na oza na forme malamu na yango wana tomoni ete na boyi video ekate koma ya mibale yango tomoni tosali mbangu soki na silisi nazwi mwana na ngai na baloli ye boye ma chérie siko to silisi tu vois to silisi donc to silisi ozaki très gentil ozaki très gentil bisous moi opesi mwana moi bisous tu étais très gentil ovandi siko boye batata na ba mama osilisi boye obandi kolatisa mwana na bilamba banda na likolo ozolatisa ye ti osilisi bilamba ya mwa moto soki osilisi boye eloko na koloba avant kosala musala nyonso mwana okoyika koliesa ye te soki omilieselaki efo kozela 30 minutes be inedita avo bana kosala ye boye soki ta kosanza soki olesaki ye te otiki ye boye osilisi nde sikoyo ndenge asilisi boye ata kutu balobi mwana oyo alalaka te bamama soki mwana osukola ye bien te ozomase ye bien te osalele makambo nyonso ya bien te meme opesa bilo akolia yango 10 fois mwana na so opose kaka na mbeto akolamuka eza na babebe mosusu okokei komema bebe moko boye aza boye bebe wana aza boye mpona nini nana azwi massage te aza kaka boye lokola moto auti na libuma mama na makolo ekangama boye lokola moto auti na libuma mama azosenga massage